Mbote na bino bandeko, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo. Nasengi na bino lisusu bokotakota na Henriette Kilumbu Shembo, bomi abonner, bomi abonner, bolaki yango bokokuta ba ba conseil, ba masolo, ba histoire vraie, bokokuta kolamba pe na kati. Lelo toza kolamba lelo ngai ngai. Mbote na bino nyonso. Avant kobanda kolamba totiaka kitambala po soki ekuta na biloko ya kolia te, mpe tosokolaka maboko. Lelo nasalaki ngai ngai, nasokola na maboko na ngai, nasokolaki ngai ngai. Tokolamba yango oyo heure nyonso tosalaka biloko ya fresh, nabukaki na bilanga yango oyo ngai ngai na ngai yango wana nasi natokisaki ya fresh. Na kati ya ngai ngai na biso tokotia matungulu, poivron, tokotia mwa ai, tokotia mungwa, tokotia mwa spice moke, tokotia mbisi na biso ya ngolo, tokotia mpe tomate. Mpe toza na nsima ngai ngai na biso tokolia yango na thomson. Thomson oyo tokokalinga na kati ya ngai ngai na biso. Tokotia nini oyo bomoni yango mosaka, tozwa bangai ngai ya mosaka. Ok, nabandi ngai ngai na ngai yango nasi natokisaki, nazwi natia yango na moto. Ngai ngai yango oyo, avant kotia ngai ngai bandeko, nakotia na biloko mosusu liboso. Nakozwa mbisi na ngai, natie natia yango na se na epwani, nazotia yango na se. Ntango natie ngai ngai na ngai, entre tozwa thomson na biso ebanda kokalingamaka, totia yango deja na moto ya mwa likolo, ebanda kokalingamaka. Yango oyo totie na moto, me bokomona thomson yango ekozika te. Esi nasalaki thomson na ngai bien, natie yango na moto, bana kokalinga. Na kati ya thomson na biso bandeko, totiaki mwa galiki babengi ai, totiaki poivron, totiaki mwa spice moke, totiaki mwa oyo goût esangami na matungulu na mwa pilipili, totiaki mpe muscade. Tokozanga kotia citron te, mama bobosanaka citron te na mbisi. Totiaki mpe mwa tangausi ya poudre, nde nasangisaki nde thomson na biso yango wana. Nakozwa natie ngai ngai na ngai na moto, nakozwa natie tomate na ngai. Botala ka modele oyo ngai nazolamba. Nakozwa nakotia mwa poireau na ngai, nakozwa nakotia mwa matungulu na ngai. Ngai natiaka biloko mbala moko mpo biloko natie mpo ekota gu. Ntango nakotia mpenza ekokota gu na kati. Nakozwa nakotia mwa ai ai na ngai, mesure yango oyo natie mwa ai na ngai mingi te. Ai ebebisaka biloko, ezalaka bien mpe ebebisaka biloko. Nakozwa nakotia mpe mungwa na ngai moke, nao natie ngai ngai te, eh. Nakotia mwa spice na ngai moke, mingi te, mpo na si natiaki mungwa mpo epesa kaka mwa ntungi, mwa spice moke. Ok, nsima na yango nakozwa nakotia ngai ngai, nakotika yango etoka ata 15, etoka ata 10 minutes, ekota biloko na kati. Nakozwa nakotia mwa mai moke, nakotia mafuta te mpo nalobi nini, eza ngai ngai ya mosaka, mafuta eza bien te na biloko ya kolia. Nakotia ntango ekotoka, nakozwa mofiniko na ngai nafiniki. Ntango ekotoka 10 minutes, etoki biloko wana, bamungwa bagu nyonso wana ekoti na kati. Bamama bandeko, nde nakoka kozwa mosaka na ngai, nakotia na suka, natie na mai, natie na kati ya ngai ngai, nde ekoya kobelisa mosaka oyo. Awa totie thomson na spesi. Nasengi na bino mama bokotakota na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo, bomi abonner, bokomona bile ya kitoko mpe moto ya régime mpe akoki kolia. Mafuta awa nalobi na ngai ngai nakotia mafuta te mpo toza deja na mafuta, toza deja na mosaka. Mafuta eza bien te mpona biloko mama. Ok, bokolanda na deuxième partie, nakolakisa bino ndenge nakotia mosaka, ndenge mpe thomson ekobela, ekozika te. Natie bagu ba spice, mais ekozika te, bokomona mafuta ekozala toujours pembe. Ok, mbote na bino bandeko na ngai, Nadine Bola, Papi Bola, bokotakota botala bana Suisse, bana Irlande nyonso, bambote. Ok, bye.